Ne vous amassez pas de trésors sur la terre, où la terre et la rouille détruisent, et où les voleurs percent et dérobent. Mais... Shalom, Libota Nzambe, Ozolanda Biso, partout dans le monde, Nakobanda A, na Kinshasa, et puis jusqu'aux extrémités du monde. Nkolo apambola bino na liki na mokola lelo bongisamaki malana yo to beta mais pesanga litoyi malamu yambo ete na banda na ozala nkra so na bandi na nzambe te yawe ya likolo na se nzambe oyo simbi nyonso osimbi bomoi na biso nzambe nyonso tozali eza mpo na ngolu na yo nyonso tozomona mpe tozoyoka na lolenge tozotambolela nzambe yo nde ozodispose nyonso toza tellement reconnaissant ya misala nao na bomoi na biso pesa biso nkolo na nyonso ngala ya bonzambe no kati na biso na moma oyo tolingi topase eke moto nyonso akoyoka message oyo na mokuse nzambe molimo mosantu akende kodevelope yango na ebele mpe na molai nzambe alikolo na se biso tokoloba a kasi yo toyebi tokodevelope m o kino kokoma na z parce que na kati ya prédication moko kolo to na exhortation moko ndebe molimo mosantu asalaka mosala ya kokomisa ngo ba exhortation ebele po akenda kointerprete yango toliki ete ngongo ekozala ngonga malamu mpona moto nyonso akolanda biso na kombo na yesu kristo nde tobondeli amen amen nalingi na partage na yo eloko moko eza très important te mo ya mokie na kolobela ezoloba tout simplement enseigne-moi à faire les biens rien que les biens Nazar na tirango à partir à Psaume chapitre 90 verset 12 Psaume chapitre 90 verset 12 na bike batangi bazali bako aider biso ebi ke na sena moi tant tozo vivre tant tozo fanda toloba na sena moi bisika tozali moto soka yebite ko sosola mystère ya kolala pe kolamuka ya pasi ko amen alléluia amen so moto ayeba te ko sosola mystère o ebatama na kati ya kolala pongi pe kolamuka so nde tolalelaka okoki kozala na ide ntango bande konimba me ntango olali ti okende kosilisa na ndenge okolamukela okomiyeba kutu te eleki ndenge nini c'est un grand mystère alléluia amen un mystère oyo moto akoki te koignore donc motu soki afanda araisonnaka yango te a motu moko boye nayebi te so tokoconsidere lokwa moto andenge mais soki eza na moto moko eloko wana elobelaki quelque chose apesanga litoyi amen amen fezala moto moko eloko wana elobelaki eloko moko boye ebangisaka ye amonaka ke makambo ya bongo ya makambo moko boye oyo mutu akoki komisalela yango ye moko te eza na moto moko certainement ya une source soit eza na puissance moko soit pouvoir moko oyo esalaka en sorte ke eloko wana esalamaka moto wana soki azoreconnaître eloko ya bongo c'est ke moto wana ndenge na ye amen amen fela moto wana ndenge na ye parce que faut azala na part wana na kati ya mokili oza chrétien toza chrétien te moto nyonso azopema na pema ezaka mystère tout face à désir eloko wana amisaleri afin ke nga mpe na ya na message ya lelo message ya lelo econcerné bato oyo baka reconnaissant ke pema na bango euta pa na bango moko te alléluia message ya lelo econcerné bato oyo baka reconnaissant ke fi aovivre na mokili ekokufa kasi amen message ya lelo econcerné bato oyo bayebi bamiyebi kende na aboye ndenge mpe bato mosusu mpe bazalaki boye mais basili kozala lisusu boye te babengani bawei base retrouve na bamorgue base retrouve na baétat moko d'urgence base retrouve na bisika ya ndenge na ndenge bien-aimé nayebisi yo ya ngolu est-ce que okoloba na ngai ngolu okoloba na ngai ngolu totanga version oyo po so na bandi oloba ngai moko olobaki obandi oloba yo moko motikali koloba na bible te non c'est que la Bible aloba on aloba la Bible aloba la Bible aloba te pour Bible c'est no côté selon ngai Bible eza maloba ya Nzambe donc maloba Nzambe eza ye moko Nzambe c'est que Bible aloba amen donc on Psaume chapitre 90 verset 12 baloba na biso Psaume chapitre moyembi ya ni na losi amen ah yekisa biso sika koyeba kotanga mikolo na biso po toyeba nde bokozwa motema oyo eza ya bwanya amen aske moto moko alandi litangi oyo napamboli moto nyonso lisusu oyo alingi alandanga na miniti oyo nayebiki opesanga litoyi tellement bien nzambe apambola landi eloko mokuse na waye biso eza na mwana mwasi moko abanda kosala na restaurant moko na kati ya restaurant wana
Moi swana amesana kopesa papa morombote o batunya sibati pa papa na ndio. Papa na ndozo mbote kaya moi swana. Oya na tombo. Bonjour papa mukolo. Papa na sala musala ya nettoyage na kati ya restaurant. A nettoyer ka bongisa ba. Loko donc ye faut se rendre compte que batunya so ba kei, ba sœur ba donc na ba travailleur no so akei, ben na suka nango ye ne pas landela. Est-ce que place ba lamba ki rechute kala ki na prise ba bosana ki loko moko songolo pakala na nettoyage. Akilungwa kawana moto suka. Chaque jour ya kosala musala na ye batu bakipakete bamona kaye mutu moko boye ba sous-estima kaye ba considérer kaye te lokola mutu tala ye restauration ya mbabata minene bata minene mais moi simo basala kawana azaki moi simo pe azaki na moi poste mo ya malunga na kati ya restaurant mais likambo kama moi swana mbote na ye ezanga raté patato amen amen parce que mutu mazola amen mbote na tongo mbote na moi na pokwa ababima faut azonza après ça papa na mbote asuka kwa et comme ki mokolo moko kaka lokola do mesano et arrivaki ke batu basili ndoki restauration sili batu pe bakei nyonso batu nyonso bakili mais papa yo atikali asosa nettoyage a raisonné na tongo moi ça les kati apesa ki mbote mais et comme na pourquoi on se rend compte que mbota pourquoi asani azaki te amen on se rend compte que mbota pourquoi il azaki ngote abandi kumitu papa abandi kumitu misa ndeni moi so avec lelo apesi mbote te mazaka bote aza problème moko etongisi ikamoko yeli tonde ni abimi na imera bien te toi yoke papa abandi kumitu na mituna ebele tabite ça va na sala no musala na landela no na kati est-ce que poko za na kati aki alandeli na balatrine alango biso akolandela na installation amoni dia alandi bisika nyonso abeti donc bisika nyonso alandela soka proposa la quelque part amoni dia ekotombe ke vers ba tonton mo yiko lekasali nettoyage na suka nango amoni congélateur moko ekuya kinasi se rend compte congélateur ezaka telema mais ekuyi na landela no na yeba congélateur ekuyi ni parce que mutu mazola amen pour la femme butala amen a kocha fongoli congélateur amoni moi swana azaki ala tombo moi swana rapide ni ngato Dieu va te la sauver moi swana pour kufa ça ni ebiki sana pour la femme amen atala salaka bola alléluia amen salaka bola na sena mo amen amen salaka bola mo bisika batu ba salaka bola moto soka sosoli vie na ye eza nini na se na moi et que nyonso zwaka na se na moi un jour ekompi kokatana il faut yekola azwa mayele motema na ye atindika ngo na sagesse amen kola kamba mtola amen faut tindika motema na yo bien aimé na sagesse ndeni batindika motema na sagesse basala nino exercice sala exercice na vie na yo mobimba yo mona kaka bolamu tala kaka bolamu considéra kaka bolamu retenaka o ezadi au vivre malade amen malheureusement mokili ezaba penza na ba merci ya malunga ya pesa na tete très souvent le monde est irreconnaissant monde eba ko reconnaître te bato malade na sena monde alléluia amen kasi il va se battre les malins atteint souvent les justes mais Dieu fait quoi la délivre toujours amen ma belle ko komela bato malamu kasi na suka na mona sepe na vection ça basani a délivrer bango amen soko sana sena mo yekola kotanga mikolo na yo so yekoli kotanga mikolo na yo on se rend compte que o bando beta ba calcul na tika na combien d'années na tika na combien de mois na kokufa pelelo donc na ça faut koko yela na butu et koko yela après une semaine et koko yela après un mois et koko yela après une année mais bete soki est-ce que bato ba kufa ki ah toi na juin tout ça na juin si je me donne je sais que j'ai une bonne mémoire toi na juin bato ba kufi ko banda janvier tu to comme le na juin est-ce que bakana ki pena ki ba okufa kola pamba mpo est-ce que bakana ki ba okufa pena cercueil ando tala cercueil na musika ando mona cercueil yele kaka boye bakei baki bakundi muntu babaluki bazongi ando penser te que ye pe na année oyo avant kutu to koma tato le kala moitié ya année ye pas okota na cercueil kola pamba na muto landa amen nana posa conscience ne sala na sena moyo oya ki osama beti alléluia amen oya ko sama beti na mukili tala l'ité est concerné kaka bato yo boni mo mosato asimba ba amen na bika ba musuba obude na bango
Il te concerné bateau mon mo sato aussi. Et puis que mon mo sato so touché yo, bazo le belani. Pour quitter ko sala bundumba. Pour quitter ko yenga ko tepa ko boma. Wakina sena moi pona beat moko. Alléluia. Wakina sena moi po sala loko moko oyo sepelisa nzambe. Alléluia. Wakina sena moi o sala loko moko bo oyo na sima nango nzamba okomama. Sikoyo na sikisela na verset biblique. Non sikisela na passage oyo. Tozana donc c'est la ngai. C'est moi chapitre 2 verset 9. C'est que là na passage madame place non sikisela. Verset 9. C'est que là. Amen. Oh, yoka malobo, yoka biganda zaloba. Abi. Zambe, awana zambe. Abombaka makolo ya ba oyo balingaka ye. Donc d'une manière oloba, abombaka makolo ya ba sembo. Alléluia. Bando batambolaka malamu. Si ça papa. Les méchants c'était il habite version, c'est pas ça 8 secondes. Ceux qui se passent ça 8 secondes. Ceux qui se passent ça, tout ma bé, qui n'a pas souka, n'a qu'à y molili. Et lui, on a qu'à en faire. Faut la pas moi, moutoumako. Na Mikolo ya passi, la nuit c'est ça. Mikolo ya passi, tango ya passi, c'est ce qui signifie la nuit. N'a qu'à t'habiller. Nzamba bate la makolo batu, tango la madame, c'est la mode. Atokutani na makamu ya mabe okutani na ba réalité moko ko changer na tie te. Amen. Ko la pamba ndo. Amen. Ko changer na tie te ko ba bazong sela kyo mabe. Salama malamu sala kaka malamu. Malamu wana nzamba ko bomba ngo. Il gardera les pas de ses bien-aimés. Il gardera les pas des justes. Amen. Mais les méchants seront anéantis dans les ténèbres. Amen. Donc on a version Seigneur. C'est quoi lui c'est quoi le livre? On sait quoi? Amen. Il gardera les pas de ses bien-aimés. Mais les méchants seront anéantis dans les ténèbres. Car l'homme ne triomphera point. Alléluia. Ne crois pas que nous sommes Minduki n'a eu un jour devant la mort. Et qu'on s'en est dépendre. Pour la samoté, que soza oza mokonzi basha de kombeza na simana yo so sécurité manka se vanda mukolo ya liwa kokota koleka sécurité wana tanga mikolo na yo yeba nini ndo sa yeba nde batu bakatana na exemple ya batu bakufa en plein succès batu bakende ala liwe yaka ko précipiter mutu wana droite et aussi ngata minute en prolongation. Bon même bakisela ngai ninyoyo batina ma quelque temps jamais. Liboso ya liwa tant liwe komaka mutu asenga katate l'homme le plus occupé na loba. Azaka après ça azaka na raison te liboso ya liwa. À tous ça na occupation de je suis encore d'abord occupé, tu vois donc je suis occupé pas maintenant. Qui occupation na état liwa te. Amen. Afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse. Amen. Pour te dire que nous avons besoin de bien, de malade. Si quand nous avons un message pour nous, que ceux qui beaucoup sunga biso na chaîne oil na Widi TV, to ibande boyeko ko bakisa. Ana me belé on loba na kasa mais enseignement mbima na résumé na mukie. Na ne belé on loba. Oko région de oko sani ko sunga biso. Pour soutenir biso d'une manière autre afin que ozwa enseignement on a mobi balon nyonso so que pambola ki moto moko bisika zali aloba ete na yekole lokomoko loba na yekole lokomoko loba na comprendre mikolo nanga et ça pour nous ça mala alléluia amen na bonde la pona moto ko alandinga tika na bonde la pona yo nzamba likolo na se mokonza bakonzi oh le kakate tande to leka tande to kende yozo tika la kaka les rochers des âges oh libanga ya bambula ya batango oh nkolo Yesu Masia ya mwana na sepela ka nkolo na événement autant na tala na bangaka oyo obandela ka calendrier à 0 pona koloba ete mokota yaka liboso na yo oh batu bayaki liboso na yo esenga ki calendrier ekoma à 0 bandela à 0 c'est pourquoi nkolo na nyoso bazoloba elan songolo pakala avant Jésus elan songolo pakala après Jésus tant yo yé nkolo influencé
fiancé ou un impacté dans le temps. Un fiancé temps, mais pas de zéro. Dans les cas, là, c'est le cas de gâté. Si quand mon toit a yambi liloba oyo ngolo, et beau tangouma. Mon toit a limba qui kosa la bolamu. Pour écouter la réalité, azoma suna makasi osa bolamu. Oh, ngolo na nyonso, nazo tanga na kata Biblia, na ona linga ki changer nati. Azolo ba bobe nganga lisusu te, bobe nganga sute na omi po na komi malheureuse. Bobe nganga na kombo ya mar. Même quand on a nyonso, il faut ça biso kotanga na solution. Afin que peu importe les réalités, ba défi, ba problème ko ya ndenge na ndenge, ba situation kwa kabe biso, nzambe to bungi sa nature na biso te. Sunga moto ayoki liloba oyo. Ebota mkolo na nyonso, ebota pe ebota ozali nzambe oyo tatonisaka bokonzi na yo, na mitema nyonso oyo yoki yo pengililo. Na kombo na Yesu Kristo de tobondeli. Amen. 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 C'était les frères Israël qui étaient là sur la porte. Yamana Moza, nous sommes au Benga Kaka. Amen. Amen. Nous avons accompagné na bien-aimé frère Joël Maka. Nous avons accompagné na bien-aimé frère Samuel. Bozo mon ami Seigneur Tozaki wana. Tozaki tellement erré en partageant na bino liloba oyo. Sika ebota, ebota. Kamba pambola Congo, kamba pambola Afrique, kamba pambola Basunga Biso. Nous savons que nous avons un défi à vous relever. Et c'est le la solo était là. Nous avons Sunga Biso na bamoye. Afin que Mathieu, il y a solo et local. On va trouver qui parle de société. Et on a société. Pepe Saka Motema, et Sengo, et Papa.